bonjour partout à ce moment. Na poto, en Afrique, en Amérique. Vraiment, tu peux suivre nos mots, tu peux découvrir ce que la site la pierre rejetée. Si vous avez déjà pour la première fois, tu sais que cliquez s'abonner. Vous avez des news, il y a malam, tu peux ça na carte site. Les lots émissions à la découverte, ils ont même dit wapi tozali awa na porcherie. Vous découvrez l'avantage nini ils ont élevage puis désavantage nini oyo tokutaka na musala oyo ya élevage. Numéro na biso à la découverte c'est lelo to sepela ko sala on vétérinaire pour expliquer biso comment musala ngozo s'est passé na kati ya Kinshasa ba difficulté ni bazala nango na kobokola bangulu nde tozomona ba volaille et ba cochon ya onde benga toko lobela. Alors sans plus tarder maintenant on va inviter na biso. On va inviter na biso nde tolobaki maman Jackie nous de progrès na Bristol aza vétérinaire. Je crois que entretien oyo et que c'est que ça bien sur la photo des nouveaux citoyens Jonathan et nous na langue ici aux alliés na pesini mbote lisusu na oyangai Jacob Botamba place aux na Canada. Je crois que le numéro est le logo c'est s'appelle la métisse noire ici aux alliés na France. Bon na emina nous invité. Bonjour monsieur. Bonjour les journalistes. Bon, dans ce pays, nous avons se présenter, oui, ça va déco partout, aux Alani, comme on a libé, nous sommes tout culturel sur les amis. Merci Ndeko Ngai, comme on a dit, monsieur Kasouba Gislin, Nazali vétérinaire de formation. Donc, Nazali a pour nous sala au biso tout sala kapona buluka toujours le lengini ya kobike na sena moyo. Lolenge nini yakobi kela na sena moy oyo ya onde vétérinaire na biso alobane asuka bande ko balandi na limina tuna motuna ya liboso ndeko vétérinaire yebisa biso na avantage nini okutaka na musala oyo depuis bobandi ko sala élevage. En tout cas les journalistes tout les avantage nini mais on répondre d'abord premièrement que avantage ezali ebele. Avantage ezali ebele na musala oyo. Musala da musala moko oyo bani nango moi kala ya on déjà ko suma biso ndenge nini okozwa moi quelque chose ndenge nini okosoutenir famille na yo premièrement parce que ya musala moko ndenge to développer une mission de comprendre que c'est un makuki belé mais na manque ya makuki wana ebele tuzo banana mokio tozana mo juste pour avoir un savon juste savon de permettre aux gens de transporter de se déplacer et permettre aux gens de élaborer pour nos soins. Donc, les années na kati ya musala avantage na moi liboso ya ngwana na kosunga mutu. Aujourd'hui problème moko boye da sérieux, aujourd'hui na mamoko otekiye, aujourd'hui mbongo wana pour s'hospitaliser, soit au fiteli mwana kelasi, soit au pays au sali et le moko za na moko sila. Alors ko ebisa la bande ko balandi soki Bolé ya sorte ni no bina boko là awa tuzana ni kosala na place où tuzana élevage de porc to boko la rapé ba soso na kati ya poulailler na bandi boko mona autant to la sabino tuzape susu na ba clapier auto boko la ga ba lapin et tuzala ki na ba élevage no susu lokola ba kai pe ba kobai mais kika eloko moto le la kana makokita onezate ba élevage no susu wana to kata to tikana no mantanement na misa to boda ko la na bibi. Avant ton obéla sur la difficulté, il y a Moussala Oyo, il y a une exception secret. Il y a Moussala Oyo. Secret, il y a Moussala Oyo de journaliste. Les alliés d'abord pour l'Ingango. Au moins, il y a l'eau qu'on y a sur la bombe, il y a l'Ingango, il y a les arbres l'Ingango. Secret, à Moussala Oyo, il y a mis balai. Et les alliés qui pour Yango est reçu et permettre, il y a des cabalobaka, les sampunda. On a fait ça. Donc, et c'est une loyer, balolingini n'oko lesa, ibwele wana. Tango yo moni bangwawa, na santo bazanango, et lingo lobake, bango baliaka. Donc, c'est clair, liboso, et ali polia. Tango mususu oko zalate, oluki, ende komo bazana kate, tout le monde a mon lokola ndeko aza pembe na biso, aye, ya lesi bango aza tout le temps wana. C'est-à-dire, so moto aza tout le temps wana, na ko lesa bango, opesa bango ba produit, au moins net na simi ki si onde to uti ko traiter bango na bazana ba pota na matoi. Balancer les biso image wana, voilà. Nde ba balancer les bino image wana to uti ko traiter. Donc, ce qui nyama wana a eu problème.
ya pota boye bouti kisi ya pota soki problème banyama boye bopesi kisi ya banyama soki eza problème wa infection boye pe na bakisi bopesi ye donc bobani sikoyo kozwa soin ya nyama wana secret liboso d'abord eza kolinga mosala mo pe secret mibale eza kozwa soin ya nyama wana alimentation pe ba soin na ye na hygiène na ye kisi nini bozopesa net oyo kisi tokopesa ye topesi ye antibiotique mpona bafle aza na mona matoi pe totie ye poudre ya Nedivon ezali moko ya bakisi oyo ekausaka poi na pota na ndenge ya libanda me na ndenge ya kati nde totoboli ye antibiotique wana. Je crois émission la biso ebandi déjà kotoka nde tolobaka awa nzongo etokaka elengi deja ezosala bisika wapi bozali Rebecca elungu kuna na Angleterre prophète Eli elungu na Angleterre je crois ozosepela ndeko vétérinaire Papa Gislain soki bandeko bazolanda biso baza partout na poto balingi basala mosala oyo conseil nini okopesa bango? En tout cas ya yambo d'abord eza kosepela komona ete bandeko na biso o baza na poto basinteresse pe mpona yango oyebi ndeko journaliste ntango namoni okiti awa mpona mosala oyo oza kosala mpona kopresente na bato na mosusu ya kosalema eza eloko moko ya malamu bandeko ebele baza na poto me babosana ke poto oyo mabele oyo batikala mabele ya bakoko eza nango eza koshome eza kolukaka bainitiateur eza koluka bato bazofaire bouge mitu na bango mpo bango etambola malamu alors soki ndeko asepeli mpona aya asa mosala oyo eza eloko moko ya motuya parce que mobutu atikaka biso liloba moko retour à l'authenticité donc ndeko bongo na efungwami aye mpo tobandela mosala oyo aza le bienvenu et abosana te ke aza déjà sur le plan de Dieu Vraiment. voilà donc aza vraiment le bienvenu eza mosala moko kitoko mpona ye esika azali ye akosepela ntango mpe akobana koya abana kosepela mpona mosala na likolo abanda kosepela je crois okosepela pe mama Jackie Depougré Lungu place ozali babengi bino babi retour dans l'authenticité ndeko na biso maintenant si ces gens là veulent vous contacter pour nous faire mosala bakomema nini mpona kosala mosala openza matériel nini esengaka mpo mutu lobi mpe abokola bibwele ndeko moni moto akoza na bolingo me bolingo wana ekufi parce que makoki eza te eloko ya liboso okosenga na ndeko alingi asala mosala awa eza nano aluka nano hectare ya mabele eza nano komona libwele te moko aza nano na mabele esika nano kobosana te lobi na dana mosala nzambe moko boye aza koloba eloko moko motu ya bi nzambe po apambola moto abana na mabele parce que mabele ezali centre ya makambo nyonso ndeko wana ifo azwa nano hectare ya mabele na ye osoki azwi mabele c'est-à-dire alongwe na bowumo ya location neti ndenge toza boye tofutelaka toza balocataire tofutelaka na esika oyo $10 omoni awo eza baloge 1 2 3 4 5 6 7 donc $70 par mois donc loge moko $10 alors yebisanga soki ndeko wana déjà azwi mabele na ye alongwe déjà so $70 olia futela te akomosomela bibwele na ye biloko akolia donc la première des choses ezali kozwa mabele ntango ozwi mabele eloko ya mibale ezali koluka batechnicien mpo bakokopesa baconseil nini esengeli otia na mabele wana espèce nini ya bibwele esengeli otia oyo kokosalema wana o technicien ntango apesi yo programme wana ya espèce ya bibwele okotia na kati ya mabele na yo ase momana nde opesi mbongo mpona basombela yo bibwele okokotia na kati ya mabele na yo wana mpona technicien bakomona pasi te numéro eza na se na bon ya écran na yo so bengi déjà toza na ye technicien monene bozomona mosala oyo bozosala nasengi vraiment kuna na régie bobalancelaka biso à chaque fois image ya banyama nyonso oyo tokuti na kati ya esika oyo enfin ke bandeko bazolanda balanda biso malamu maintenant olobi soki azwi esika liki technicien puis mosala ebandi alors ndeko wana akobénéficie ndenge nini ndeko wana akobénéficie parce que apesi financement na je crois bien que technicien akofuta ye mpe ka ndenge tolobi na ndeko mobali aza awa ntango biso toza absent ye nde moto alesaka na nsuka ngona soki ekoki oraisonne mpe mwa quelque chose na ye azwi cetadire ntango technicien apresente biloko wana yo ozwi mwa salaire nosala nini opesi ye technicien sikoyo abandi kobotisela o banyama na yo par exemple so oza bangulu na yo abotiseli o bango atuni yo okoteka okolia to yo okokaba
parce que ezana motu mosusu asala élevage na ye mpona alia mosusu asala élevage na ye mpona asuna par exemple nde tozalaka wanga na technicien namonaka ba ONG ebele so tokomi na fin de l'année bazwa kozwa bibwele mpo bakende bapesa orphelin mosusu bakanisa bafamille na bango mosusu bagratifie bato na bango ya misala e mpona ndeko mpe alingi koteka eza mpe na bato baya kosoma kobosana teke ndeko na mokili biloko ya kolia yango nde moto eza base ya vie ezala ta bandeko na biso baza na poto kuno balongwa awa mosusu balongwa bakenda kuna ezalaka mpona biloko ya kolia c'est-à-dire c'est pour dire que ntango moto alie makanisi ne ekomaka normal lokola eza biloko ya kolia soki moto ana besoin ya mbongo tokoluka mpe na baalimentation tokoluka bisika nini bateka libwele oyo oke toteki bango epuis azwi nde misolo mpona acontinue toujours na kosala mosala na ye. Ok, Jacob Botamba, je crois aux Olanda, numéro na biso ya la découverte à l'élo, et au Sabine c'est en place vous a la patronne à maman Jackie Long de progrès, ça te fait du bien. Ouais, toujours continuer, mission la ligne un peu tout côté en profondeur. Ndeko, par exemple, le logo la ngulu, soki ndeko sombi ngulu moko, abota comment, abota combien, pour y bénéficier comment? Merci ndeko journaliste, na kobosa na te koyebisa balandi na biso sikoyo ke la technique vétérinaire tobengaka pour l'animal économique. Donc aza animal économique moto azo bokola bangulu ngonga mosusu soka za maela ko leka moto aza bokola bangombe ya solo. Ouais parce que ngombe abota kambala moko na mbula moko. Bon ngulu akoko bota 2 fois to 3 fois mais to tina no 2 fois aboti 2 fois na bangulu babota ka ebele akoko bota ebele eza 13 eza 12 to 14 na bao babotaka moyen akokobota 7 akokobota 6 na bao pena mabota ezalaka na se akokobota 3 mais mingi ba 3 wana ezalaka te eza 7 6 komata alors moto akozala ata na ngulu moko to mibale okamwa te na mikolo ekokoya omoni atonisi lokola esika oyo na bangulu batoni ebele c'est-à-dire aza niao moko aza très économique abotaka rapide na mbula moko mpe na nombre ebele voilà avantage na ye yango wana. Donc comme il est riche le roi Abraham, comme il riche le roi Abraham, tout le monde a calé mon kondiambo kuna na kingakati azana nyos bangula mulolingi na lolingi bibwele belé donc a comme mais aux hommes on a été que na bandeko pe bazolanda, je ne sais pas si vous serez d'accord avec ma question que musala pe bono na chômage. Mais yango wana nde tuzakoloba ezali ba oni jeune non gouvernemental ezali loko esengi ba to ba soutenir les temps to ko lobela crise de l'autre mosusu ba état na biso za na kati ya moi ba faille économiquement par exemple le kamamboka na biso mais soki ba ndeko mayele makanisi eza ya ba initiative ya boye ebinya ka mosala parce que nous tsengai ekomi mwa mobulu ona ke nesusu koluka mosala na bureau à l'état na kobanza desengi na sala ona ko sala po nazwa quelque chose pona esuma bo mona ngai omoni neti ndeko soki neti makoki ezalaki ebele oyo biso pe tozozwa ye pe asali nini azwi soki pe azalaki na ndeko mosusu oyo azoshome lokola ye mosala ekomi ebele ya ozala susu ye moko te mpona kokomolawa baozala mibale to misato esali nini esuni bango donc eza moko ya mosala oyo esengeli bandeko baza libana diaspora nabo bazawa même gouvernement fale nde akitaka atalaka lolenge nini ako kosoutenir misala mpona kodimine to ya chômage na kati ya mboka bandeko balandi je crois bozo sepela bisika boza eza bémission batipe ya bémission oyo esepesa la métisse noire na France bisika ozali mama Jackie Nzongo ezosepelisa yo nalina tuna mutu na mona ndeko yebisa biso nanu bino oyo boza na soutien te difficulté ya makasi bozala nango na kati ya mosala ezala nini. En tout cas merci ndeko journaliste soki omoni ntango nayebisaki oke tosepeli ndenge oye awa eza mpona problème wana le vrai problème eza nde badifficulté tosala omoni par exemple bisiko ndenge ezalaki awa soki otuni mwana oyebiso bibole ezalaki awa plein bangulu bazalaki awa ebele me bangulu wana bakufi kaka na nzala omoni ntango natuni yenga mibale bazalaki awa bakei wapi alobi basala nini bakufi c'est-à-dire bakufaka mingi na nzala biloko kolia eza te aliment ekoma cher makoki eza te kisi ekomi cher alors ozotala koto na famille ozotala koto ata so lobi ke oteka ntango ozoteka nyama lokola ngulu alieka mpe mwa mingi okoteka boye ntango mosusu na 1 mois oyo basisi yango balie mwana kuna mosusu osala nini obanaka kokontinue koteka ntango ozoteka no fur mesure ozoteka lokola soutien eza te ozokendaka seka osala nini
kozina. Donc première difficulté na biso ezali ba moyen financier, moi makuki, moi soutien pour que ça la que non ozosoma nanu ba alima botala ndenge bazokoma ebele po boteka boyeba pe ko évaluer alima to kotaki boye to teki boye pe to zui boye to longola ki boye mais na biso siko bongo ezosalema te. Donc vraiment pour ça là élevage moko ya libumu ya nzala parce que makuki ezate obani bobo ko la nyamana na comité na poids na yo omoni ke ngulu mo o peser par temps mususu 100 kg de plus mais net pa watu otali temps de tegaka ngulu abanika ko mata ba komika mo 50 bani ko ba prendre oteka ye temps mususu loke ko za nyama munene ko ko pesa makuki ebele. Donc problème na biso ya mo ezali na alimentation na ye ezo sala biso pasi na problème na oteko évoquer na première question que na ki ya loyer logo mi balé wana ezali ba difficulté donc se rencontrer na yango awa les alimentation na ba soin na je crois bien que tant au lima kuna libana aux obisika ba mela ba mat na kati ba plus wana esengi to asenira to déjà ba zo la so image wana donc na kati ba plus wana esengi to kisi kuna ezala bien mais na mai na bango ya très difficile to na ba bisika bango ka o ba tomate ba na kuma tundu mama benga kita ka ba mai ya sanité ezali bela lore tout le temps asenira. Alors bakisi na alimentation na loyer eza ba difficulté à liposo et ça la moto abandonné au moni l'élevage belé to bani et comme il kokanga matala même awa déjà ils ont déjà vers fin presque parce que les assoudés ndenge ezala qui par rapport à ba moyen financier. Ouais, to komi na suka ya numéro na biso la découverte ça lelo tozo chité déjà ilo ba suka nini ozango pe appel nini ko sala na bande kwa bonne volonté o azane na mbongo ne na poto azangi likambo sana. Liloba pona suka pona lelo d'abord les ana koloba merci na nzambe parce que toi ressemble na nzambe est ce que donner ce bayar ata kolekate pona ba découvrir ma moto sala. Merci à mi bayar na pesio. Mais merci à mi ça tout d'avance na pesi ndeko azolanda biso. O amoni ke azane loko mais mi tuna ka mutuna ago sala nango nini. Azana mbongo oko bana na musalo ti otongi pe ba flat d'hôtel na yo awa nchoso ndenge baninga no batonga kana bayina bandeko na biso o bazali banda. C'est-à-dire esika nyonso yo zali okozwa libako ola na chaîne oyo tozo rassurer ko musalo eza musala moko malamu surtout bino bato kozakuna na mikila poto ba etsa biso ko mondele nyonso a développer na agriculture na élevage. Donc tant bokina kuna bokina ite pona ko chômer to hôtel bilengi na bandete bokina ki pona bozwa instruction ndenge bazosala kuna boya pe awa bosala botini pe bilengi kuna. Donc tozo zela yo zwa numéro mona ndeko journaliste toi ko pesa numéro na biso benga zwa ba contact tuna mituna nyonso d'une manière personnelle au sein de ya émission pona oyeba nini esengeli na yo kosala. Donc tozo zela na mboka pe ba baola na la pierre rejetée na kati ya Congo tozo yebisa bino ke yaka enza loza député ko zwa te kambongo oba no koti yango na masanga na ambiance na banini na baloyenge o lobi et ko boma yote mais zwa mbongo koti yango ne lo ko pesa ba vie ba tona biso par exemple ke tala ne bato basunga ka bofele na kati ya bofelina na ba décembre wana nzambe ko pamola bango na lolengi ba business na bango et que ni liboso penza makasi. Donc vraiment toujours ko zela na yo ndeko ala ni émission yo oyana o soutenir loko la chaîne peut comme na la pierre rejetée oya pena libanga na yo oya ko bwa kango na esika oyo yango ko bikisa bomo ya moto yango ko bikisa bomo ya moto na sengi na régie ba pesa biso 30 secondes ndeko na biso Gislin ay numérer ba biloko oyo sengeli bandeko bazala nango lobaki terrain et tout consort rapidement dans 30 secondes na lobaki sengeli ko na terrain sengeli ko luka technicien sengeli ko luka partenaire moko pe wa ko sala suivi ya musala wana o to ali ko sala sengeli ko luka bakisi pona ba terrain lokona ba minini ba terrain lokola nena ki mwenza wa ba terrain za nango ebele na nzuli brasserie ba terrain za ebele na kinkole ba terrain mais kinkole kuna peut-être au mona mo musika côté à l'antseri to linga ka wa pembeni parce que mon afule ezali commune agricole et élevage tant au sali awa ezala mo pembeni awa peut-être ozo mo mutu ba biloko kolia ya banyamana parce que ça va fort mais surtout ça pembeni et que consommer et senga pe transport aussi est important et organisation sur ba matériel ba pêche sengele ezala ba teni au moins neta le quoi toujours ça l'émission kamo to longoli ba teni to tse pona me fallait to lata mais sengeli ba teni ezala. Donc les âmes de Babiloko est très important d'abord. Donc on a bandé les sous terrain, technicien, inspecteur pour la suivi, bâtisse, aliments et moyens de transport
on a aimé la kabibole na yo. Oui, par curiosité, l'État parle de la vie, non? Oui, l'État peut y avoir, nous sommes à pour nous voir au sein de la taxe, des niveaux sala boé, bon, bisona et des akambutum, tout naï, tout à l'heure, pour quitter au sein de la vie, tout aux gens sous wapi, ou mon anagapé, tout pécier sur les pesati, tout solide, et vite en Ok, merci Tokomi Nasuka, il y a un numéro d'Abisso Lelo. Je crois que Landa qui est qu'on Abisso vétérinaire, mais c'est Giselin Kasuba, Limbolo Livino Penza, Ndenge Makambo, Salamaka. To sala peine la bino so bana poto qui ne zara flatté sala élevage yango ba ministère ya liboso eza pêche agriculture pêche et élevage ba bamba benga ba riche ba Jacob ba riche ba Isaac ba riche ezara pour la pêche et élevage contactez biso vraiment ba numéro défilé numéro moko ezanga moko eza yaye vraiment to faciliter yo pour na kozoba terrain to faciliter yo pour ça la musala o malama en tout cas so c'est pelaki na numéro na biso lelo to pesi merci na régie ici quoi puis Jonathan tout à la Zalaki équipe Mobimba la peur rejeté maman Jackie Elungu de Progrès la patronne en tout cas bah, merci Ebele Rebecca Elungu to pesi merci na papa Jacob Botamba merci vraiment la prophète Eli merci na yo Jonathan binonyo en tout cas to lingi bino mingi. On vous dit au revoir à la prochaine. Merci.